Shalom, shalom, shalom. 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 Shalom, shalom, shalom. Shalom, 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 peuple de Dieu, shalom. Bonsoir, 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 bonsoir. Nazo bonsama moke, est-ce que ça va? Bo aider ngai ça va? Bo aider ngai kuna ça va? Na bandako. Bo aider ngai image parce que na mona kuna ezo bima molili. Nazo ntana mo moke sima. Est-ce que ça va? Image est bien? Image, ça va? Est-ce que ça va, image? Kula bimi mulili? Bonsoir, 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 bonsoir. Nzamba lola leka ko pambola bino. Ah, pambola bino to kota to partager vidéo. Kota pa partager vidéo, au sala oyo do côté, so partager. To une émission mosusu na changer juste kaka po kuna image bimi penza mulili makasi. Alors ngana yeba eza pareil to nini eza image bimi mulili, c'est bon. Nzamba kumisama. Mama patience oza wapi? Toza na kati émission na biso de sa présence. Touti kozala na émission na Mama patience. Eza moi de la femme, mais moi de la femme. Eza moi oyo ba kanisela biso. Eza moi oyo moi si esengeli azwa conscience. Eza moi oyo esengeli moi si ayeba ko se positionner. Eza surtout moi oyo moi si ayeba ko sala makambo ya malamu lisusu kati na ye. Alors touti kosolola likambo na moi si et lelo tozo continuer parce que moi oyo mobimba eza moi de la femme. Bible ezotalisa biso femme sage bâtit sa maison. Pourquoi pas tokolobela moi si na émission na biso yo dans sa présence na moi otozanango. Maman esengelo yeba kotia o ezali ba omitia en valeur, hein? Omitia pena en valeur parce que nzamba pesa en valeur. Peut-être yo moko ozomi yebate. Soki maman omiyebi omitia pena en valeur. Makambu nyonso oyo osala yango par rapport aux ans moi si aza mutu alokumu, moi si yene mutu abotaka, moi si yene mutu ajouara rôle ya ebele même l'éducation ya bana, moi si aza na bamakambo ebele ya kopesa, nga lobaka moi si aza lokola nzete ya mbila. Moi si aza lokola nzete ya mbila, na nzete ya mbila tozomona tozoso ebele na kati ya nzete ya mbila. Na nzete ya mbila tokosala yango ba décoration. Nzete ya mbila ezobimisa soki bikombo. Nzete ya mbila ebimisaka mafuta ya mbila. Nzete ya mbila ebimisaka savon. Na mafuta tosali yango savon. Mafuta ebongisaka poso, mafuta ya mbila ebongisaka poso kitoko. Donc moi si il faut abimisa penza makambo nyonso nzambe atia kati na ye. Na la Mama patience à kota, Mama patience c'est vraiment à koti. Sera demande na monio. Zonga kota déjà na yambayo. Zela. Tout fort, hein?
omoni ke eza nini oyo po oswana na bimisi kuna c'est bon. Oui, c'est bon, maman. nazolobela mwasi aza lokola nzete ya mbila. Nzete ya mbila kwa na ye tozozwa makambo ebele kuna na kati na ye. Mwasi ayeba penza bavaler na ye, soki ayeba bavaler na ye akotia meme batalant oyo aza nango kati na ye, akotia yango na misala. Mwasi aza lokola nzete ya mbila na banda koloba. Na kati ya nzete ya mbila tozozwa makambo ebele na kati ya nzete ya mbila. Nzete ya mbila ezopesa biso basavon, nzete ya mbila ezopesa biso bandika na basala yango basavon, mafuta basala yango basavon, mafuta ezoboya mbila ezobongisa poso. Donc mwasi esengeli mpenza abimisa oyo eza kati na ye. Moi de la femme eza mwasi azwa eza mwa moko ya réflexion, mwasi azwa conscience ke naza mwasi il faut nabimisa oyo eza kati na ngai. Natikeli yo ma patience. Nzambe alola azwa lokumu, nzambe alola apambolama. Ntango nyonso tozoloba toza kaka apo na lokumu ya nzambe na biso. Lelo toza na deuxième partie ndenge tolakaki kaka ke tokoya kosolola témoignage ya mama Pasi. Mama Pasi ameka mpe koyebisa biso na bokebi nyonso tu lolenge nini batala na ye ebotamaki, lolenge nini bato balandaki biso la fois passé. Mama Pasi ayebisaki biso auta wapi, abanda mosala na nzambe wapi, batala na ye ya kote ebandaki wapi, bakonsakraki ye wapi, bato bazalaki balandaki yango. Soki mpo olandaki yango te, kota na Facebook ya Mama Pasi okomona yango, koti pe na Facebook na nga okomona yango. Soki mpo ke na YouTube ya Patience Mvanga officiel okomi kaka Mama Pasi Mpongo, okomona témoignage na ye eza kuna première partie. Lelo tolobaki tokosolola deuxième partie. Deuxième partie na biso eza lolenge nini Mama Pasi azoki posa ya kolamba. Ko Mama Pasi alambaka lokola likao misusu nga mona mituna ndenge atelema wana kolambela biso banzungu ebele wana. Passion wana ya kolamba euta Mama Pasi wapi? Soki Mama Pasi akoyana na biso pena na bokebi nyonso parce que tolobaki toza ko continuer eza émission oyo eza ko continuer toujours. Donc lelo tokoti na étape mosusu wana oyo liboso tozobaki côté vie spirituelle na ye, lelo batalant oyo abimisi na bongo na ye. Ebandaki nanu ndenge nini Mama Pasi po ozwa idée wana to oyeba lolenge nini ya kolambaka bongo, ebandaki lolenge nini? Napesi nzambe merci na uta koloba mwasi aza lokola nzita mbila nga mona afina bake nazala lokola nzita mbila. Pasi alamba euti wapi, idene utaki wapi, ide wana euti Mama Pasi akolaki na ndako ya papa na mama. Amen. Parmi bandeko na nga nyonso na kati ya ndako Mama Pasi kolamba penza ezalaki passion na nga. Na ndako bazali kolinga baza kolinga na lamba mingi epeso na lambi moto nyonso fa sepela nango kaka. Donc kolamba eza eloko moko bayekola yango. Kolamba mpe soki temps na ngai ya koyekola. Amen. Temps na ngai ya koyekola nazala pa ya mama na ngai yekolisanga mpenza ya kolamba. Et nazala reconnaissante lisusu pa ya tata mwasi na nga nakenda basere moko tata mwasi na nga tuka azali mwasi ya kolamba. Azali mwasi pe ya kolamba sunganga lisusu kote papa na nga so basunganga na kolamba. Donc na yekola mpenza nalengi moto bazoyekolisa mpena kotia litungulu kotia nini epe oyo azali na volonté wana ya kosala yango. De nature nalingaka mingi kosala makambo eza ya maboko nga nalingaka mingi kosala makambo eza ya maboko. Alors même kolamba nalingaka mpena nalamba bato balia nga so natoke esika moko na repréféré na nga donc soki kolamba même combien de nzungu na kolamba yango nzambe apesanga makasi wana bosala na bino makambo menga nalamba na ngai.
bosala makambo mosusu me ngai nalamba na servir do wana mpenza eza passion na ngai nde naloba yango mete eza passion eza eloko eza kati na ngai vraiment en tout cas emonanaka mpenza mpo lolenge ozwaka temps emonanaka ke eza vraiment passion na yo moi de la femme mama mpe fo ozwaka temps mpona mobali no nanda kolamba ti mama fo ozwaka mpe temps wana femme africaine nyonso azalaka na eloko wana kati na ye mwasi eza kaka beauté te mwasi eza kaka maquillage te mwasi eza kaka taille te mais mwasi fo azwaka temps ya kosala ya kolamba eza très eza important parce que soki okokozala no na beauté okokozala no ndenge oza ndenge nyonso donc oza na bagage intellectuel nyonso mais soki kote wana obongisi yango te ezalaka mpe na bakokoso ebele olingi kolamba oyo eza likabwa eza mpena likabo kolamba eza likabo en tout cas ngai mpo na ngai nayekola nazwa mpena temps ya koyekola epe nayekolaka kaka mikolo nyonso nasisa koyekola nanu te nayekolaka kaka mikolo nyonso nakokoya epai na yo ma patience so nakuti olamba eloko mwa bien nakozala interesse nango nayeba osali yango ndenge nini c'est ça ngai nayekolaka koyekola esilaka te koyekola esilaka te toyekolaka mikolo nyonso donc me naza na babiloko mosusu nasalaka ezaka biloko na biso baafricain te nasalaka bagastronomie nasalaka babiloko mpe ya bamindele barecette meme ya bikolo mosusu mais mama Pasi wana olobi toyoki yo bien wana eza normal mwasi ayekoli na ndako ya baparent pour ke akende mpe lobilobi na ndako na ye abongisa mpe alambela mobali to mpe alambela bana eza important mais sikoyo kozwa likanisi oyo ke non nabanda kolamba yango mpona bato nyonso wana na comprendre sikoyo likanisa tobongisa yango wana likanisa tobongisa eyaki yo ndenge nini ofandi nango mpona televizio ou bien olalaki kaka kolamba wapi yango nazoexplike yo mais sikoyo kosala émission tobongisa misala na tabi te bandaki ndenge nini yango olingi oyeba yango nalingi nayeba ovandaki kaka wana tocomprendre déjà na bi eza passion na yo oexplike biso tocomprendre sikoyo sous question nango ezali mpo osala tobongisa ezalaki ndenge nini olali kaka olamuki olobi bon lelo natie kamera ou bien bon lelo ezalaki vraiment ndenge nini kobongisa émission tobongisa misala na tabi te bandaki ndenge nini nango ntango olobaki omoni kosalela nzambe eza kaka koteya te nazozongela kaka toza lokwa nzete mbila toza na makambo ebele ya kopesa bato amen navandaki bon naya komona ke wi tozopesa bato liloba na nzambe mais eza na bato ebele baza na badifficulté na ndako difficulté mpe na ndako kote kolamba kote kosala misala kote kobongisa mais pourquoi pas nakoki tomonaka baémission mosusu mpe eza nango na batele omona mindele baosaka émission kaka donc ya kolamba kaka alors namonaki ke oleke na bata oyo nga naza nango eza mpe passion na nga naza mpe na kolakisa eloko naza na mposa ya kolakisa tala moko bien kolakisa mwana moko oyo aza nsima ya internet pourquoi pas nakokosala journée moko ke nasalaka makambo malamu nalambi comme ça peut-être motu moko akoki kobénéficie mpe na eloko moko mpe na eloko mibale ezali likanisi na nga mais likanisi nyonso ntango tozwa yango esengeli okota na libondeli eza très important yango so ozwi likanisi ya malamu eza bien alors esengeli okota na prière bible elobi nzambe nde moto azocréer le vouloir et le faire na bomoi na biso eloko nyonso ntango moni tozosala yango ezosala na makasi na ndeti nga nalobaka ezalaka mpena makasi na nga te ezalaka mpena mposa wana kati na nga ya kobimisa eloko moko kati na nga eloko moko kati na nga ifo ebima donc mposa wana nayebi te nakokoexplike yango nde nakokomprendre yango te mposa moko ezalaka kati na nga ya kolakisa eloko moko mpa ya motu sans condition emona na mpene ezalaka sans condition parce que
eza ozwi nanu mbongo na yo oki osombi biloko na yo ye nango bandi kolamba tout ça eza vraiment facile te hein. na bandi konala te nanu na bandi na kobanda kosala émission ya kolamba il faut nakanga natala budget na ngai koma na banda kosalela yango kosala na programme ya eloko ya liboso po chaque dimanche kosomba biloko chaque dimanche kolamba tala ete opelisa baminda tout ça compte. Voilà. toyebi biso mona poto nde ezalaka mais nasala yango nazosala yango na réseau moko te naosala yango kaka parce que namoni na koteya wana mpe eza mateya mobimba eza mateya mobimba mpo nakutana na bato mosusu alobi ke mama ntuka nzambe apambola yo nazoso bapenza ebele eza deya mateya ebele antuka mama nzambe apambola yo eloko moko échange na kati ya cuisine nanga eloko moko échange na barecette nanga na bakisi eloko moko eza deja mateya. Bana na biso oyo bazokola awa oyo bazokola baandroid oyo bazokola awa bato babote bato babote omona mwana mosusu naza na bana oyo bayaka oyo bayekolaka baza na bana balingaka te bayeba bango me na ndako ntango na mama azolinga te me anga na oya mama na oyaka nango koyekola nde basalaka likambo bo nde basalaka bo ozomona eza sikoyo eloko moko eza passion na nga eza likabo eza eloko moko na force yango te me nasepelaka nango na motema so nakomi deja bamercredi deja nazoyeba deja eloko nini na kolamba dimanche. Ok. naosala yango donc mpo ndeko moko peut-être moni lelo nauta koloba na émission tozali nango na tosolo elongo nalobi ke koyekola esilaka te et soki moto bible ekuta ezoloba nous connaissons en partie soki omoni ke moto azomona lokola ayebi nyonso aoyekola su te yango tozalaka wana toujours mpona kobakisa un plus nalobaka maintes fois ke nazobakisa un plus na connaissance oyo oza nango déjà. Amen. Donc kolamba eza pena passion nanga eza lokola lingaka plus na ndako yango namonaki ke nameka natia talent wana likabo wana esika evanda nango kaka no esala mpona lokumu na nzambe esala mpona libota nzambe mpona bana na nzambe. Amen. Nzambe vraiment apambola yo mama Pasi parce que ya motuya mpenza tozwaka epa na yo na tobongisa misala na Tabita. Shalom évangéliste Antonella. Nzambe apambola yo mama. Et mama Pasi nalingaki nayeba lisusu a partir kaka ya kolamba wana nde yango ozwaki susu likanisi ya kosalela biso batable ou bien eyaki après ou bien ezalaki déjà avant po mikolo surtout mikolo ekomi ka système bosali tobongisa après quelques minutes kobanga na yo te table ekoya lisusu oyo nazoyeba te ezalaki avant ou bien eye après. Na bale na kolamba nanu omoni kotanda mesa eza très important surtout moi si toza na mois de la femme nazoka esunga mama moko azolandanga kotanda mesa eza déjà epesaka ezalaka bien mpona mama oyebi eza na bamama ebele bakipaka na bango mpenza makambo yango te bakipaka makambo meme bana ebele na bandako na bango bayebi te nde balela na baparents ensemble na mesa. C'est ça. Mosusu omona alambaka kitoko alambaka mpenza bien mais finition ya table mpona ye elobelaki eloko moko te nzoka nde table eza eloko moko il faut mpenza mutu azwango mpenza na considération osali makambo nyonso bien mais osali finition ya table te osali finition ya table te donc emataki nga nabenga na motema ngai non il faut namekaka na lambi mais kolamba parce que mutu soko bakenda ye na olamba madeso eza nango normal madeso olamba nango bien mais sikoyo table ndenge orepresente yango mpo biloko ntango ozolamba biloko il faut aussi okomisa ntina suka présentation ya table na yo yango nde opesa bato siko opose bato bavalorize biloko oyo olambi exemple nango opesa tokendaka na baresto
Au moins, au restaurant, au balambi déjà, balambaki, mais, baso présenter une sur table. Et là, on est fier à Moutou. Il y a bien la restaurant. Premièrement, cadre, on n'est pas sali. Propriétaire, n'est batandi table, on est présenter du loco. Là, on doit présenter du loco, bazara toujours propre. Donc, il y a un moment que, et ma prix, il y a restaurant. Voilà. Et moi, ça a pris un restaurant. On a un restaurant, c'est OK. Du lot, c'est cher. Pourquoi? Mieux service, mieux soana. Et dans la carte, on l'a. Nous allons bien, mais à préparer table et tout. Nous allons bien, mais oui, mais dans la même, pas c'est belé. Bah, ça va peine à baron, bah, qui paraté. À côté de ça, on va qui parle à baron. Bah, on a un gars, OK, mais c'est comme ça, moi, ça doit servir, mon bal naïe. Oh, mais faut la basa, les têtes, tout cas. Bah, l'autre est fouché et changer de couleur. Mais non. Baso ne zonga be ezana elengi asane ezate mususu mona ndenga kalambi afi nzungu ya o balambela nzungu balambela batya ngo na mesa te na mesa akia bangu magesha kutimie botela babokilo biloko nyonso na mesa mariage akutimie kutenzana wapi omona nzungu bolambela na bakoni bochange ngo na nzungu mosusu ya propre o bopresente ti boko te eza pena ndenge wana mais omona mosusu mpe alambi mpe azika ndenge alambi nzungu kaka aye kotia ngo na mesa eza deja obebisi deja cuisine nyonso obebisi deja deko nyonso biloko ya kolia recette nyonso ezalaka na deko nango epuis recette nyonso elengi ya mesa elekaka na elenga biloko ya kolia soki otandi mesa kitoko oyambi bapaya obi na kati ya libota na yo omona ndenge bato bakolia par rapport à biloko kaka te mais bazolia par rapport ndenge oprésente bango table donc table eza pene eloko très important eza lokola tailleur atongi elamba mais asali finition te na kati olambi na yo bien mais so table soki eza ebonga mpenza te surtout nalobaka ngo pourquoi batable mingi nga nasalaka omona ntango mosusu moto azomona ngo ntango fo esalama bongo soki asala anniversaire soki asali feti voilà c'est ça aussi eloko na ngai naloba parce que mingi tomonaka omona na ndako mama so tolobi eza mpe na bandako ebele banzungu ya kitoko ezali basani ya kitoko ezali me basani wana ebima kaka na occasion moko boye donc soit manifestation moko soit bapaya moko baouta soki wapi nde okobimisela bango basani ya kitoko nde okotandela bango mwa mesa bien nde okosala mpe malamu mais soki kaka na ndako bien bana bamesana na bango papa mpe amesana na ye wana eza mpe mabe makasi ye mama pasi eza mabe makasi mama fo olongola bana no na complexe et surtout mobali ofaliaka bien na ndako fo apresiaka tout na ndako na yo moko amen ekozala kaka te osalaka table so bapaya baye wi eza mpena ndenge wana bamama ebele basalaka ndenge wana mais eza mpena bandenge malamu te osalaka table moto aza na ndako azobénéficie nango te oserva mobali noka barythme malewa otieka loso madeso likolo thomson na mpanzi otie na mipanzi donc eza bandeko na ngai olingi oyeba basekret oyo nyonso tu dimanche na tobongisa misala na tabita mama pasi azoloba kotia kaka sani kibakuli oyo nde baloba kibaku otie loso likolo ozwi madeso otie likolo ozwi thomson obambuli na mopanzi olobi oyo eza na mwa mopanzi pilipili otieli na mwa mopanzi eza koboma wana eza malamu te parce que omoni présentation ya table ya tira moto ata moto ali na nzala te falia mama pasi koma sikoyo mobali yango ozalaka na ye na ndako banda du premier au 30 donc du premier au 30 fo otandaka kaka mesa bongo otandaka kaka mesa bongo normalement mpenza ndenge eza wana mwasi mpenza na totie nano lundi ya vendredi ya dimanche ozala plus ou moins na 7 sorte basani 7 modèle ya sani fo ozala nango ah bon fo ozala nango mama oyebi pourquoi
Et ça bien qu'au moins il va la sauce au mumeli il faut beaucoup qu'il va en haut, faut qu'il t'y va. Faut qu'il t'y va en haut. Et puis c'est pas ça un plus. Et pas Oui, ça un oui. lingo. So mon bal elo lingaka, mon bal lingani. Mon bal lingani ka respect. Surtout au tient la place na e au serva que bien. Toloba ki mo sa ba lingani ni to so to ni mo bal lingani. Ba mama bo landa biswa. Bo landa biswa na nini dans sa présence. Dans sa présence, tu vois qu'il est par exemple de la femme, Togolobelaka, femme. Kaka, toketi na ba chambre, Togolobelaka. Togolobelaka, femme. Est-ce qui est vraiment maman? Maman passe à l'objet du lundi à dimanche. Il faut ça la ni différent. Donc maman, papa sont attends ça na qui va jour hein. Sont attali ka ça on a vu ah oh ils ont mercredi. Oui. Faut marquer, maman, faut marquer. Soka les quoi libosa table ka tali bo lui ah ça nyo et toi j'ai dit. Moi tout la chose ça la boutique. Comme vous pouvez aller la jeudi, mais aller là au lundi. Allez on voulait bien les sous il faut qu'on monotonie à la thé, il faut cultiver le mot et puis ça toujours le rasika. En tout cas. Et ça la bien va faire un plus. Et va faire un plus parce que on l'a bien, mais ceux qui finissent et à table les gens qui t'oroté, au moins la bino en et bimika. Et s'il y fait goût. Et s'il y fait goût. Moi, c'est dans le maquillage, maman. Basta ni pété. Ni on se met maquillage, ni on se met à poudre. Il faut qu'on se met à basta. On se met moi, c'est dans le maquillage. Si on a un maquillage, maman, ba miso tout le monde a tout le monde a ba miso, na basta la ba monde wana. Ne basta la ba monde, c'est ta mort ngati la tête. Mais babilo ko sur aucun anda ko moko ba présenter au table. Oye ba maman soit à ça organisé à partir de table. Et ça déjà langage. Ça déjà langage. Oui, bah kenda pour les gens organiser ceux qui ok au quotidien va présenter au place au vanda. Courtoisie. Et ça va bien au moins mike mais et ça va bien au moins il faut toyer bango pour ceux qui bien voté les lots pas dans zamé tout le monde pas dans zamé pas dans zamé tout le monde tient à les gamba zakala hali bosso. Mais pas bien on se dans ba zakala des plus dans les dans na jusqu'au conseil face à makambo kitoko ne pendant na bossa lango. Oyibi kosa elo mo abie sala yango. Kozwa terre ya kotanda mesa. Eli anga même pas inhabitante. Eli anga inhabitante. Et puis na sala nga siko encore mikolo tomoni su mama pasi ayelaki biso système moko nape na yo otia wana yango mpe kaka fo tia okato tia la bafere yango ka fo tia la sani tobi mama pasi ayeli biso osumaka mini oyo omoni nyonso wana ezaka misala tabita eyaka na motu na sali yango mbala moko oso okeluka ngo ya bongo okuta ngo te sikoyo moi c'est pas créaka moi c'est pas créaka obikina ngo ndenda ngo bimisa eloko bima bien bima wow ndenda ngo bimisa ngo bima bien alors faut créer moi c'est dans la moto ba moi oyo moi de la femme moi soit créaka moi c'est pas à kanisa ni na ko sala lobby très important vraiment très important bana na biso balanda biso bazolanda te bazolanda oui effectivement bazolanda nzambe penza apambola o mama pasi parce que musala ozosala eza penza musala malamu musala kitoko musala oyo ezobatisa un plus mama pasi nakala biso ezaka entre parenthèse nazotia naloba eza en dehors ya témoignage na eza na bana misusu tokola mpe to tobandaki kokola ti mpe lelo mpe mosusu esalemaka omona mama wana mwana swati ya ndeko na ye aye kovanda epa na ye omona alingi te bana ya ndeko bana na ye basala misala nyonso etikali kaka mpona bana ndeko ubie bana mbanda ubie
mutu mususu me bana na ye te. Mama na wana azoboma bana na ye azobongisa bana bato mususu ou bien ndenge nini? Parce que na bomoto boye tozomona c'est comme si ozonyokola mwana mbanda tozonyokola mwana ndeko na yo ye kovanda epai na yo ozotika bana no na liberté. Mais lobi ntongo bakokola ekozala ndenge nini? azoboma bana parce que bana bakoapprendre te ngai na viva te wana eza mpena témoignage na nga. Amen. Ngai eza témoignage ngai tovanda navanda mpa ya tantine na nga ezalaki na ntango navanda mpa tantine na ngai donc ye bana nde basimba eloko te nzoka nde sikoyo ngai nde na bénéficia nyonso ngai na bénéficia nyonso mpena na bénéficia nyonso na elambeli na makambo na ebongisa makambo tu yango ndenge tozoloba mutu ya mama ifo esala bongonafusa ntango nyonso neti ozonyokola mwana wana nzoko ozopesa ye mayele sanki oyeba. Oui, nazopenda mayele nayebi nde bakataka matungulu ya poisson nayebi nde bakataka matungulu ya taba nayebi nde bakataka matungulu ya kotia na nini na nini na biloko ya kolia tanti na nga banda koye mafuta na ye atiaka biloko oyo ndenge nga nasalaka tanti na nga mobimba oyo donc peut-être na makanisi na bana omona ke na opesa misala ebele mais nga nazo bénéficie yango tolobaka bana ebele okomona ntango mosusu mwana azokipe te mais mwana mosusu ya libanda azobénéficie na ye azobénéficie yango eza mpe responsabilité ya biso bamama eza mpena responsabilité ya biso bamama biso lelo surtout na mboka tozali tozomona bana ebele bazokende mabala mais baza préparé te mwana te kaka libala mwana azokanisa libala eza kaka robe blanche libala eza limousine libala eza salle de fête libala eza ndenge mokolo na bato baye bato wana baye kaka baye kopesa kaka baye koede yo mpo okenda libala mais siko libala ezali ntango okovanda na mobali wana oyo kozali kokutana kaka chaque jour oyebi ndenge alelaka oyebi ndenge alingelaka ndenge alamukelaka na ntongo oyo bana so kosokipe na ye yango nde libala sikoyo biso bamama mpe ntango mosusu tokotana te na badistraction surtout na poto oyoka bana poto balingana na bango misala te batinga naosaka te fo sisage ya koloba na mwana loba na ye koloba esilaka te mpo lobilobi akozala ye moko epai ya kokende akozala ye moko akozala ni na yo akozala ni na mutu pene na ye meme soki abi azwa bone na kati ya ndako mais akozalaka mpe limité il faut mwana ayeba quelque chose. Pourquoi l'Afrique bana bayeba kolamba mpo bamama mpe bazalaka molende ah oui omona mwana 10 ans déjà so ayi kolamba déjà fufu mais awa mwana soko mwana aza mpe na 20 ans 22 ans 23 ans pesa alamba semule omona semule mobesu semule mobesu makambo tokosalaka nde yango wana moi de la femme oyo sala ta réunion ya bana sangisala biso bana oyo ase bango ta kolamba nga na bana ezalaki makambo oyo te ya bakorona oyo nalinga epai na ete oyo vanga asala eloko mwa bongo ya bajeune ser kaka mpo bamama bayebika bango nyonso mais bajeune ser wana eza très important azomibongisa kitoko soki amakie okosali yeko mama bana na make-up okozala na ide te okomona neti ye te neti mutu mosusu mais sikoyo omona landa sikoyo na makambo mosusu moto akoyeba kosala aza te eza responsabilité ya bamama lelo so tomona mwana te na libala moto afinga maka ya mama patiente eza mama mama azala kati ya ndako ayeba kosala batashe wana eza très important eza mpena motu ya meme lelo aza nango okosa te okozalaka na éternel te lobi ta mosu okozalaka te ngai nayebisaka nalobaka nzambe merci kokozala na nyonso mais soki babiloko mosusu ya mikeni koyeba osala yango te eza bomwasi te
Et à moi cité. Et voilà, ça peut comportement, ça peut caractère, non c'est comme alors on ça dépend de nous. Oui, parce que ma maman peut pas finir na mamie ni ndongo lobi. Eza mi faut ba mama misusu to mona mama pas zoloba tongo midi pokwa mama zoloba tongo midi pokwa. Mais moi yango ali koloka te. Faut pas kolobaka, faut penaka kolobaka. Eza pena eza eloko moko toza obligé, il faut pas kolobaka. Parce que ce qu'on obi pena otiki ndenge mama patience, lobi le to mona mona ke na libala, mais azonga aka na ndako na bango eloko ezongisaka parce que mobali azomona ke amona ayebolamba te mona azala préparé te yango moni église eza wana mpona kosunga nyonso wana église tokokosusaka bato kati alleluya ame bokende te église eza pena responsabilité nango bamama na kati église nga napesaka batémoignage ebele parce que namona bolamu ya nzambe na kati église soki oki réunion bamama na kati église ezolobaki mokoya bokoyokola bomama mpenza mais mingi mpe wana mama pase banda osalama mingi na afrique na poto namona makambo wana esalama susu esalama mpenza te réunion bamama boye esalamaka nango problème eza nde sikoyo nde eza likambo ya esalamaka nango biso na amsterdam atu banda kosala yango po liloba na nzambe eza complet soki otangi na proverbe 31 bazotalisa biso femme vertueuse babi alamukaka na tongo avant akende abima na tongo akesala bafere na ye abandaka nanu na kolamba eza distraction te abandaka nanu na kolamba mpe akaboli misala epa baservante na ye abongisi nyonso kitoko apres abimi akesala makambo mosusu eza maloba na nzambe en tout cas mama passif omasa balola na ligue 38 bible lobi Marthe ntango amoni Jésus 38:10 amoni Jésus akoti na ndako na ye ake koluka kosala quelque chose mpo Yesu alia. Donc eza très important komeka kaka kolobaka mpona bana kosungaka kaka bana mpo tokozalaka na bango toza baéternel te lobilobi okokodeplace lobilobi mpe likambo so ekokoya mais soki bana baprépare te eza mpasi yango moni ke tozobake koyekola esilaka te toyekolaka kaka tokoyekolaka kaka mpona nini mpo tobakisa connaissance wana lobi biso tokozala su te mais bana na biso bakokontinue yango. Amen. Eza ndenge wana yango moni ezalaki fardo moko na ino kati na ngai na bino mpona ngai namoni na nyonso eza mosala nzambe mpona osala bato bazopambolama mama topambolamaki na eloko mama topambolami nde basalaka kwanga mpo donc makambo eza ebele napambolami ndenge osala gato napambolami ndenge ya kotumba boye napambolami ndenge osala liboke boye napambolami ndenge donc omoniki batémoignage wana yango epesaka nga makasi ya kosala et surtout pene na nga naza na coach Sambalola pambola yo mama pasi nzambalola apambola yo mpenza nzambalola apambola yo mpona mosala kitoko oyo ozosala mpona libota mobimba bato nyonso tu bazoprofite na yango nazoloba ntango nyonso tu soki oyebi te eza dimanche na 18h30 juste na Facebook oyo tozosalela oyo Facebook ya Évangéliste Mpongo Pasi de Jésus okokota wana na 18h30 dimanche okomona tobongisa misala na Tabita mama Pasi abombaka eloko te alakisaka ndenge nini okoki kolamba kobongisa table na yo ekozala malamu mbala nsima tokosolola mpenza na bino ndenge nini ya kobongisa chambre na yo ndenge nini ya kobongisa ndako na yo mwasi na ntongo soko olamuki eloko ya liboso okoki kosala eza nini mama nyonso tu wana
bayekolaka kaka parce que soki oyekoli te elobaka mama pasi soki osali te mama bakosalela yo epi bakosalela yango kitoko bakosalela yo kitoko mama pasi tozokende malembe kino tokóma na suka ya émission na biso mama pasi meka vraiment kotalisa biso ezalaka yo ndenge nini mpona préparation ya makambo wana nyonso na neti dimanche obandelaka biso nanu na kobongisi na table otie à côté simoye kolamba oubien obandelaka biso na kolamba simoke kosalela biso table mpo tomonaka kaka tude comme magie table ya wana ebongi sikoyo okopesa mama teknike nini oyo mama mpe akoki kolanda lokwa tomonaka te tomonaka mbamo mpe ebimi opesa biso mpe teknike nini tokoki kosala mpo tozala mpe na retard te ke tolamba koto oyo tobongisa koto oyo mekana kopesa biso mpe teknike wana tokosala yango neti ndenge nini. Merci. Ngai na mekaka kosola na mekaka na émission nalobaka mbala mosusu ngai na bandaka mingi na table na bandaka mingi kosala table na nga parce que na émission na kote na cuisine kolamba ezaka kolamba exemple il faut na bozala na air bino boliaka totiana ba week-end parce que ba week-end totiana ba week-end pour un air boliaka si vous avez un air boliaka exemple boliaka à 18h mais nga na ko sa table na nga à partir de 15h na bon table et déranger nga te pona za pena calme na bon table soki nazolamba biloko ezaki etokanga nango na ko sa table yango mo tango biloko ebeli mbala moko na zwita na nga préparation na ngeza liboso na na table pour ceux qui table est déjà préparé biloko oyaka kotia likolo ya table biloko eza ekoma malili te ezala malili te ezalaka moto mpo bato baolia biloko ya moto yango na préféraka bamosusu babana na kolamba mpa ye kosala table me ngai na préféré ezodépendre aire abandi kolamba biloko nini olambi ekozala batamboni mpo okoka kosala table nyonso wana normalement napesaka conseil mona bamama mosusu mobali azela biloko lia te mobali feza biloko ezalaka eza déjà ntango ozango kokomisa déjà table aze bake tikala mingi te biloko ekobela nazwi temps na ngai mpe nazwi mpena temps na nga nayebi ke na table na ngai na kobongisa yango boye na kosala yango boye na kotia na motu déjà naze bake deko na kotia lelo na kodécore table na ngai exemple na rouge na kodécore na vert na kodécore naza deya na idée et tant nazosala mosala ekolianga même pas une heure du temps parce que idée déjà ezali amen idée déjà ezali sikoyo soki nazwi temps nanga komona ke nakozala na retard te parce que table deya esi nasali mpona komonaka mbala moko mpa table ebimi mpona si nasali deya table mbala moko kaka pa table ebimi neti mikolo oyo tozomona bato ebele mpe bameka kotunanga ke mama parce tolingi mokonzuso nazoka banini ebele bato bazobenganga mokonzu mpe tolingi tomona ndenge oprépare ata ndenge obongisa yango nazobongisa yango ke nakosala nini nakosala ata mbala moko na mwana nazobongisaka ya table po bato baza intéressé vraiment baza intéressé gloire à Dieu oui ndenge osalaka mbala moko table kaka tomoni yango bien esali boye batable wana nasala yango mpenza nazoka ata na ngai nabongisi malembe nasali boye mais idée déjà ezali ke fo na idée ya décoration oyo ozolinga osombaka mpe osombaka mwa babiloko ya mike eza nango facile akosala eza facile eza batable moko ya mikolo nyonso okosala yango mais il faut oyeba sikoyo biloko nyonso eza nango na ndako exemple esokobikele na kosala décoration na nga na rouge noir exemple rouge noir na kosala décoration nango na kotokolia lelo rouge noir donc nazokonsidere ta na table na ngai avant
Pour ceux qui ont aussi table avant, on appelle la musala mingi ya kolamba. Ya Donc, kolamba. on Oza pe na retard te et tout. en a retard. Ndoko okoma pio te directement osilisi otie déjà. Nzambe apambola mama pasi. En tout cas, tolingaki toyeba parce que normalement esalemaka kaka bongo. Obongisi nanu table na yo misusu kutu bazalaka atie biloko ezotoka après ake azobongisaka table en attendant biloko ebela. Nzambe apambola biso vraiment ebele tozozwa ebele tozozwa ebele pa mama pasi alobaki na mois de la femme akofungola motema na ye mpona koloba mpe kolakisa biso lolenge nini mwasi esengeli azala. Tozomona bamabala ezokokufa bana na biso bamabala ezokufa ezoumela te kaka ndenge bazomema makambo nyonso na android na mabala mpe toomema kaka na android. Omonaka nani oyo abalaki ye mpe abali omonaka quelques mois une année musukutu namona na Hollande une année te 6 mois kaka ekabweni nango na regrete robe na nga nalataki nasombaki robe na nga sika mpenza nga nalobi nasombi robe ya sika nalati na mariage 6 mois epalangani donc eza préparation oke libala me bayebi na bango te libala yango basala bakenda nango ndenge omona meme ezaka bana te meme bamama mosusu si mais mama tozomona ngo awa tokutaki kosala émission na yo papa azolakisa ndako chambre ya mama ndenge nini ezali aza mokolo aza mwana mokie te koma ndako mama ntina chambre na ye okokotala deux fois te eza vraiment mabe makasi yango tolobi oyo epai bato balataka maputa kaka bamaputa bato bazwa mpe okoti mpe na ndako moi de la femme mpenza okesala yango salongo na ndako longola babaza eza mpe très important eloko wana tozoloba ntango nyonso tu mama salisa motu okokama oyo bakangaki kisi bakangi na bango ye na kisi te mama eza ka eloko moko oyo ozosala te nde kuna baosala mokolo yo obongisa ngo omona mpe kuna esina tala bamakambo mama pasi azoloba bandeko na ngai yo kovanda na yo otiaka na oyo basani na yo lundi mardi ti dimanche omoni bapapa nzambe asala bango kaka ndenge akeka bandaka me kaka okoma kuna basani ya mosusu batieli yo oyo ye kuna azomona extra me yo okozwaki matele epa mama pasi to bakotiela ye avandi bandi okanisaka ya jeudi ezalaka boye te sani ya pamba ezongisi ye mama na ndako ya jeudi namoni ezalaka boye te sani kaka oza na raison na yo bon ezosenga kaka motu fo ayeba tolobi ke yango tozoloba toujours mama koyekola eza nango important motu akoka aza te biso nyonso tu tozokoapprendre bango ti soki moto azolobaki ngai nakoki na ngai na nyonso seka akoapprendre lisusu te akoyekola su te ekozala blocage na ye ozala blocage mpo akokokele mpo avance nzoka nde koyekola toyekolaka mikolo nyonso toyekolaka okomona eloko moko mpa motu boye osalango na lolenge mosusu eloko nyonso surtout tozoloba na youtube oyo babimiseli biso na ya mabe na ya malamu ezali ya koyekola koka na oka na youtube koma na oka nalingi nayelamba na soki nini okomona bibitala ebele oyo nalingi nayeba ndenge nini swa ya nini oyo ezalaka oyo ebimi ebele yo moko pona po eza ebele mama toyekola ndenge mama pasi pa lobi tolemba te kolobaka na bana na biso po lobi bazala malamu po lobi bafinga biso te po bafingaka jamais papa bafingaka kaka mama nalakisaki yo te mama nayo asalaki boye te eza awa baya kozwaka mpe bakuru mais ozosanti ke bana wana na bandako na bango bamama na bango bazala batempo na bango te
tante ke Oui, mosusu mpe yango wana mpe eloko tozoloba mama pasi mama kosala ekende kosala me ezala mpe na temps mpona bana na yo zala na temps mpona kosolola na bana na yo eza plus important. Ecclésiaste alobi chaque chose à son temps soki toza na batemps mpona bana na biso toza na temps mpona bana na yo soki otemps opesa mpana lobi erreur onga nasalaki lobi nakolinga te bana nga basala yango nakolinga yango te parce que olinga te mama mutu afingama mama nde mama na éducation ya bana mama nde mutu azwaka na église eza na mosala ebele ya kosala ngai yebisa basala nzambe ya basi basement de dieu kote ya eza kaka nini te alléluia te amen il faut alléluia amen te mama esaleli ya malamu kotalisa bango ke ndenge nini mwasi akoki kozala ndenge mwasi akoki kose comporte meme soki oza na mama te wana papa te mais yo moko soki oyekolaki okozala mwasi moko bato nyonso bakosepela na ye amen lelo tozomona bana na biso bazokola lelo baza interese mingi na nzoto kaka me makambo biloko oyo evandisaka siko makambo yango balingi yango te bayebi yango mpe te bayebi yango te alors il faut tosalaka effort tosungaka bango yango moni na moi de la femme tozoloba moi de la femme meme bana meme bamama mama koyekola eza bien lingaka esika oke etalaka baémission mosusu okoti na émission ngo ozali na problème te obandi soki ofinga émission mosusu elekaka na bayoutube waninga na kama omona mama nso oyebi likambo te ozofinga ozobasa masumu mais keni ya baémission moko boye omoni kokoki koprofite eloko moko okoki kobasa implice na eloko oyo deja osalaka deja eozala bien mama kasi yango oyo tozoloba ti place oyo bazoloba makambo bazoteya yo mpo lobi vi na yo ezala malamu yo olingi te olingi mpe kutu kopartage yango te mais yo olingi te place oyo bazoloba mabe place oyo bokoki kofinga place oyo bokoki kosala soki buzoba ebele nde yango yo omoni ya malamu mpona kopartage mpe mpona kokota kotala kotia bacommentaire eza mawa na pasi mama tochange ezala nango kaka motu ye moso otiaka mosapi kaka to soki otiaka mosapi pa eke na yo osala effort soki olingi alingi apartage akopartage soki alingi opartage te eza problème te yango omoni ezosenga fo bato bazala mpe moteya malamu bazala moteya malamu mpo manke akopartage eloko eza nango ya mabe te soki opartage yango operde mpe lomo te pourkoi opartage yango te mais biloko ya mabe babiloko ya mabe nga sikoyo omenga nakoma kotuna bamama mosusu mama mosusu mona atindeli babiloko moko nakobengo mpenza na mama bamessage otindeli nga so otindeli nga nde 3 fois 4 fois naopesa message oyo opartage elenga mpe ndenge opartage oyo po tinda yango 4 fois namoni yo kote kuna oza na likambo partage yo message na tindeli opesa partage mpe na bagroupe partage mpe bamama omona osala yango te osala te eza kointerese te wana ozomona eza malamu te koyekola moi de la femme mama tobongisa moi de la femme mama tolonga na bafitilité moi de la femme tomeka tolonga na makambo oyo eza nango omipesa valeur makambo eza kati na yo omipesa yango valeur makambo eza kati na yo ekozwa kaka valeur soki yo moko olingi soki olingi na yo te parce que nalobaka na kati ya motu nyonso aza na tala na kati ya motu nyonso nzambe atia quelque chose okoki kovalorize eloko eza kati na yo soki yo moko pose décision soki moso pose décision kosala yango bon mosusu mpe ezaka bapesaka raison mosu ngai nauti mosala mapasi nauti mosala nauti mosala nasali na ye mpe na bongami na banosala émission eloko okoki koapeshe ngai nasala nzambe eza te ntango naosala émission wana nazosalela nzambe mposo nayebi ke mutu moko ata nayebi ete ata se présente te bamama ebele bakomaka omona komeli yo alendisi yo apesi yo courage gloire à dieu basali yango mais soki mpe atolobi te mais soki ozwi eloko moko changement moko ekoti na kati ya ndako na yo na cuisine na yo na habillement na yo na teinture na yo mpo mama mpongo asalaki eloko moko bongo lokumu eza na nzambe ya nzambe amen lokumu eza na nzambe mpo ngai nazosala kaka misala ya tabita siko tabita ngo bana osala nini tabita azalaki mwasi oyo abandaki kokanisela baveve
na baveve so na ntango nde asala association na ye makasi so na ntango nde tabita association na ye baveve poto tomona bato mosusu bamutaka bakesunga baveve tabita azalaki mwasi azalaki na motema na ye wana yango banda kopousse asala malamu asala makambo eza ya bien oyo esepesi meme nzambe tomoni résultat ya vie ya tabita parcours na ye akufaki eloko nini ye eza misala bandaki kosala misala egangaki misala na egangaki misala elobaki yango nalobaka nakokende eloko moko te na kunda donc nalakisaka yango na motema mpo nayebi ke nakokende eloko moko te na kunda mama misala fo ete misala nanga fo esekwa ekosekwa batabita bakobima ebele eza na motu moko akotika la référence peut-être la vie ya motu moko ke mama pase banda kobongisa mesa mama pase banda kosala tangawisi mama pase banda nga mpe nasala lokola mama pase donc ezalaka esengo yango moni koyekola esilaka nango te nyonso tosalaka yango kaka mpona lokumu na nzambe kaka mpona atuka nzambe apambola mpenza nzambe apambola vraiment malembe tokomi na suka ya émission na biso déjà mama pasi nayebi te soki eza na eloko moko okoki kobakisa mpona mokolo na lelo parceke tozokoba kabe kokoba mercredi prochaine toza lisusu awa mpona mokolo na lelo nayebi te soki oza na eloko moko okoki kobakisa makambo ya koloba ezali ebele tolobi ke oyo eza mois de mars mois de la femme tokende émission kaka boye émission dans sa présence souvent komona mama pasi azoteya mais mikolo eza lokwa lisolo tozosolola kala mingi mpe te nakozala susu nakozala na 3 jours moko toza na conférence à Lille na basala ya nzambe ya basi tokomeka kaka kosala mwa partage koteya mpe liloba na nzambe mpe kopartage totala badifficulté ezouta wapi mpoza mot de la femme tosolana entre nous les femmes tosolana donc eza bamoma moko oyo peut-être oyo komona yango tokosala eloko te mais soki motu moko ayoki peut-être conseil oyo ya moke akoki mpe kochange mama avanda ovandeli kaka réseaux sociaux ovandeli kaka banda ntongo olamukaki osali lelo moko te nano osali eloko moko mosuku tu babandaka nano lelo bato mosuku babandaka meme na kobrose mino te babandaka na Facebook prière kutu te abandi bamoka na redo telefone ekoma evandaka olobi ke eza nango mabe te kozala na réseaux sociaux eza nango mabe te kobwaka biso kotala babiloko mosusu ba YouTube mais mama fo ozalaka quand même na ozala mama moko ozala na baprincipe na yo moi de la femme oyo mama ozala na baprincipe surtout ogarde bien éducation toza pa baparent na biso babone manière oyo toza pa baparent na biso mama mosusu omona kosokola na ye kaka 14h 15h mpo nini akotika na réseaux sociaux na réseaux sociaux mpe ntango akoti azalaka aketa na google te akeloko ata information moko ye réseaux sociaux atala balobi nini mpo na mikolo na mikolo aza na bazolobela nani mikolo oyo bazolukile bavu mikolo nani mikolo likambo mikolo bazolobela nani eza na bible elobi chaque chose à son temps chaque chose à son temps soki mama ayebi kovalorize temps na ye soki mama ayebi kopartage temps na ye soki mama ayebi notion ya temps akokosala makambo ebele oyo ye moko na kati na ye akokosala makambo ebele amen soki mama ayebi notion ya temps te ndako na ekokufa soki mama ayebi notion ya temps te okoperde makambo ebele ya bien na moi de la femme oyo mwasi esengeli azwa conscience ke nazala mwasi mwasi batindaka ye te sala boye mwasi batindaka ye te kende kosokola mwasi batindaka ye te ke ebongisa ndako non eza babiloko ya mike meme oza ndenge nini na ndako no oza mama oza mwasi okobalanga te anga eza nanga na mobali te moi eza mpo ozala mobali te moza na bana na yo bakozala exemple no lobi bana na yo bakosala kaka ndenge yo osalaki lobi bana na yo bakozala exemple ya makambo ozosala lelo lobi na bango ozobongisa yango lelo donc mwasi akozala kaka limité te na makambo oyo eza ya bafertilité te
Moi, c'est pas au-delà de ma cambo, Ya makambo. ozotala mpe age ezokende lobi age ezokende age ezokende tozaka nde tozali te na 2000 kaka 2000 apambaka 2000 apambo banda kotala na 2000 ntango ero ekotaki na lelo mbula boni 21 ans 20 ans 21 ans. Ero ntango ekotaki 20 ans depuis ero ekoti na 2000. Bana oyo babotanaki na 2000 na 2000 20 ans. nde bakoki baokenda 21 ans donc ngoloba omo yo soki ozalaki na 30 ans na 2000 sikoyo okomi na combien soki ozalaki na 45 ans na 2000 okomi na combien yo moni bato fo bachange me na poto mpo nazonga ntango nazalaki mwana moke naosala lokola mwana moke naokanisa lokola mwana moke ntango nakoli esengeli osalaka bamikolo koma mokolo moboko ovanda boye ofino kaka 2 heures du temps ya kotonga 2 heures du temps Vraiment. 2 heures du temps ya koyeba kaka likambo ya mutu oza na beso kota kaka na vie privé ya mutu oyeba mutu mais tandis que oza na basani fo sokola oza na bilamba fo tia na machine oza na batoilette fo ndika bakaro mais mutu afani nde kaka boye aosalela omo te nsima yango lobi obika oyo te batiele ezakara ngai kaka naza na nzambe nzambe na korashe na mabonde mama libonde nde esimba te libonde nde eza na désordre libonde nde ezotambola na salite po mibali balingaka basi bazala mosaka propre Ah oui, hein? Ah oui. alors tozala baexemple ya bien mpona bana na biso lobi ntango moto amoni yo na ndenge kaka nalobaka ntango moto amona ozomona maa mpongo boye ntango mpo ye na ndako omoni okuti ordre wana eke ndenge moko mais soki tozomona yo na libala ngwa lilala ngwa mais na ndako ntango toza na ndako butu wa eza na maloba te moi de la femme il faut tobongisa tozolobela kaka mwasi tozolobela mwasi ya barasi nyonso mwasi nyonso surtout mwasi femme africaine oza mama lokumu mwasi africaine mama lokumu tolobela semaine prochaine ndenge mama kokolatela mama tika bilatela mwanza bilatela wana eza yo te obongaka mpe ti olatika pe merci mama Pasi nzamba lola apambola yo mama Pasi vraiment bakaka nalobaka soki osali te baosalelo yaya baosala mpenza baosala mpe kitoko makasi ondima te baosala yango bien makasi nzambe alola apambola vraiment nzambe alola apambola biso nyonso bandeko na nga nakanisa tozoloba tozoseka me ezokota mpe parce tozozwa mpe baapele ebele tozozwa mpe bamessage tozoloba boye elobi mama Pasi ozomona neti tozoloba tozosala maseki me eza maseki te eza moi de la femme tolobaki tokolobela mingi basi tokolobela basi tikilo moko ekosila po totalisa mwasi bavere nyonso etetuka bimisa baluto change couleur bimisa eza yango eza moins cher vraiment kosala baharmonie wana eza vraiment moins cher moi de la femme nde yango wana moi de la femme ntango tokokoma soki na mai okoti na ndaka mama olobi wow amen nzambe alola pambola biso vraiment tokomi na suka balobaka toujours eloko ya malamu eumelaka te tokomi na suka ya ekoumela ti le 30 elobi mama Pasi tokoumela mpona mokona lelo nde tosuki awa vraiment nzambe apambola biso nyonso nzambe amona biso mpenza tokutani lisusu dimanche na tobongisa misala na Tabita na 18h30 epa mama na biso Pasi Mpongo e tomonani lisusu mutu nyonso tu oyo ekoki olingi osabone na YouTube na nga Patience Mvanga officiel kende osabone osone cloche ya notification ekozala malamu mpona biso nzambe apambola bino nyonso babien aime tokutani mercredi na 20h na Facebook ya mama Patience Mvanga et na 21h epai ya évangéliste Mpongo Pasi de Jésus nzambe apambola bino nyonso tu
Tant nazala nakomaka yango nalobaka toujours je vous linga mingi, je vous love beaucoup. Ah Soki oui. bino boza wana nde pesaka biso susu makasi ya koloba lisusu. Ndenge tolobaka kaka bobosanaka te, oza na sujet na yo opesi biso, et surtout na moi oyo toza moi de la femme. Bapapa soko omoni eloko moko boye derangeaka, kobanga na yo te, komelanga to komela mama pasi, tokobeta yango, tokoloba yango puke tobongisa kaka. Tolingi nyonso tu na bandako na biso ezala ya kobonga. Koloba kaka teke te nga naza na nga femme seule, nga makambo wana etali nga te. Non, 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 mama, etali mpe yo. Oza na bana na yo, oza na bandeko mpe bayaka. Eza important mpona yo, eza important mpona société mobimba. Donc tozoloba mpona mwasi nyonso. Nzambe alola pambola biso ntango tokomi atolobi kaka. Bye bye. Ah, limbisa mama pasi. Mama pasi. Bolimbisa ngai ye. Mama pasi ngapesa bambote na ye. Evangeliste Tonela tozala na ye awa na conférence en ligne. Tozokala mingi te tozozala na conférence en ligne. On a déjà 3 jours pour la basela Nzambe. Tozala na mama Pasteur Deborah na Suisse et tozala na mama Tonela na France. Na ngai moko tozala na mama Blanovi a pe na Hollande. Donc kala mingi te tozomona ba fiche ezobima, si tout va bien par la grâce de Dieu. Amen. Donc ba fiche ezobima déjà kala mingi te pour na conférence en ligne. Toi na posa moi de la femme, moi si penza tolobela mwasi na bandenge nyonso na bandenge nyonso. Pour moi oyo ezalaka ya basi mingi mingi tomonaka privilège wana tozwi ya kozala liboso na bino. Eza ngolu na Nzambe kaka, eza ngolu na Nzambe. Pourquoi pas to partager l'expérience, to partager pe ba grâce aux Nzambe tie kati na bandeko. Nzambe pambola bino bato nyonso bolingi na ligne. Na ba obo monani na bo monani te, mwana mona eza te na zo mona bino te. Mais na kotala ba commentaire, to sepeli kaka ozalaki wana. Donc Bible ezo bana biso mibale misatu basanga na kombo na za kati na bango. Pour ma pongo lobi na osala na 7h mais nazana no kona na lalité pour na tosala émission oyo. Donc ezalaki na kati ya dans sa présence mikolo to mona to ke na moka boti to sa marche bon na kozongela ndenge na salaka prédication. Mais pour le moment moi oh nyonso eza lokola débat, eza lokola ba tozo solo la kaka, tozo kosala na échange ba idée poto ye ba ndenge ni to bongisa lo. Ezo ede pe pa yo vandi na confinement kuna ilongo mo ba stress. Tape papa pe mais poto ko lobela pe mama balinga penza na mois de mars. Papa ndima pe mama te. Ndima pe kumisa ka episo ko ali pe mo zenga go kumisi yo. Donc c'est très important qu'on encouragera moi si na yo qu'on peut s'arrêter ba éloge pour bali poe qu'on peut s'arrêter éloge en tout cas donc ça il a bali poe et puis ça va courage il ça ko sala suma la mo biso ki muto sala likambo mo we muto osepela nango surtout andimi yango osala odela po osepelisa motema na yeba papa ntango mama ba osala makba effort ya kobongisa na kangi lo kitambala boy coach tango mona ngo olobi quand même ça va. Amen. Bye. Mercredi, bye Nzama pambola. Merci beaucoup okay, Mama Pasi. Bye Mama Pasi kata kuna paskenga awa ezo ça un peu compliqué. Merci Mama Tonela nazo benga yo, merci. Bye.